Mais ntango akoti basoins approfondi na lisungi ya mama Denise, nde baye comprendre que poumon moko déjà ekoma endommagé. Donc 2023, changer comportement na yo, otika mpe bavie na bino ya kindoki, ya makambo mabe. Tosambela Nzambe ya solo. Suzi azwi grâce, akoti koma, bimi, akomi koluka soki okendo, ah, nabongisa na nga bongo soki eza ya moto. Suzy abelaki, Suzy azalaki na problème ya poumon. Et la famille nous a révélé que depuis 1992 babendaka ye mai na poumon et tout est parti de là. Non, mais c'est que nga nayebi ke azalaka na pema ya escalier na oyo komata, oyo pema na bapema na ngai nazalaka nango, mais babendi ngai mai na poumon, non. Bayebaki, toyebaki Suzi na kobela, akotaka plusieurs fois hôpital, abimaka, tout ça, tout ça. Donc tolingi baka contact. Très bien. Restons penchés na oyo ezali liwa ya Suzi et puis tokunda ye dans les calmes. Vous êtes sur Top Media TV. Bonjour, président Lombe. Bonjour. Nous vous appelons le père de plusieurs enfants. Aujourd'hui, ezali mokolo ya pasi oyo biso totika moko ya bana na yo na nkombo ya maman Suzy Bantu depuis samedi ya semaine oyo toutaki koleka. Soki tokozwa nano même ata mwa témoignage ya mokie ya part ya papa ya plusieurs bana mpona oyo etali mama Suzy Bantu. Ben oui, Suzy, c'est l'une des bonnes actrices et tozalaki na de très bons rapports. Effectivement, moko ya bazali ko se reconnaître comme bana na nga, koya na ndako, on avait de très bons rapports. Je la connais na ba polémique te, azala bien. C'est une perte énorme qu'on perdre, passez-moi répétition ya bamo, qu'on perdre ba jeune oyo bakoki lobi koremplacer bamama bomengo bakomi okende na retraite, koremplacer basi bakenda. Quand on les perd comme ça, des jeunes pleines de bonne volonté et de talent, du savoir-vivre, et ça a toujours passé mingi. De la même manière, tozo déplorer pe perte ya Gaston Chimat Kalend Kokodioko, qui a donné de sa jeunesse. Ebele bako reconnaître te, mais bayebaki ntango azo briller na télévision nationale. Le gamin de Chikapa garde de lui de bons souvenirs d'artistes. Voilà. Voilà. Président Elombe, nakanisi ba interprétation eza mwa ebele depuis disparition ya mama na biso Suzy Bantu, oyo tozalaki na ye heure nyonso, toliaki na ye, tomelaki na ye, tofandaki na ye. Ba interprétation eza mwa ebele, mais yo lokola ozali papa, est ce que aujourd'hui tokoyeba exactement maman Suzy Bantu akufi na maladie nini, mpe maladie ne ezwi pendant combien de temps? Non, vous permettrez que nalobaka des deux personnes parce que tosangani awa mpona kokodi okona Suzy Bantu. Très bien. Baspéculation, ntango nzete ya monene ekweyaka, baspéculation ekozanga te. Ça, on ne peut pas refuser, on ne peut pas demander aux gens bapenser ndenge moko. Mutu na mutu akoloba na ndenge na ye. C'est normal parce que moto akufi ayebani, moto ayoki sango na mosika mpe akopesa na ndenge na ye. Et c'est ça. Mais ce qui est certain, je le dis, je donne la version vraie ya kufa ya bango mibale. D'abord Kokodioko, tout le monde savait qu'abelaki kuna na problème na mutu. Très bien, ouais. Yango esalaki ke mosusu abungi, bakemona ye na Kingabwa 3 jours après. Famille ezoluka ye parce que c'est un problème neuropsychologique ou psychiatrique, neuropsychiatrique. C'est difficile à gérer yango, si bien que bato ebele basali baémission comme quoi tonéglige ye, toza baopportuniste. Non, to opportuniste te. Soki biso bacollègue na ye oyo tomonanaka na mikolo, tokomona ye te, mais bafamille na ye balala ndako moko, abungi, amonani te, kwanga aza na chambre, nzoka asi abimi. Or c'est une grande famille qui a des responsables, famille ya Kokodioko. Koko a des grands enfants, bakoki konéglige papa na bango te, konéglige cousin to oncle na bango te. Mais ezaka maladi ndenge ezalaki, mais mabe kaka soki bandeko bamoni ye kuna na Kingabwa, bamoni ye liboma, kombe ebiki vedette, bafilme, bandi kolakisa. C'est ce qui est triste. Très bien. C'est ce qui est triste. Abelaki, azalaki prise en charge par la première dame, maman Denise Nyakeru Tshisekedi. Liwa ye akufi, maman Denise atie moyen bakunda ye. Très bien. Suzy Bantu. C'est vrai que tant totambolaka, vous trouvez ozomona nga beau ou grand ou petit ou vilain, parfois on ne s'imagine pas ce qui est dedans. C'est ça, c'est ça. Nzoto eza mabele. Suzy abelaki, Suzy azalaki na problème ya poumon. Et la famille nous a révélé que depuis 1992 babendaka ye mai na poumon et tout est parti de là. Donc toutes les années qu'elle a vécu, poumon moko ezalaka déjà abîmé, ezalaki endommagé. Et aye ko atikalaki na moko. Bon, de temps en temps on pensait que ezalaki ba maladie, bapema chronique, ba asthme ou bien ba bronchite chronique ou quoi. Mais ntango akoti basoin approfondi na lisungi ya mama Denise, nde baye comprendre que poumon moko déjà ekoma endommagé, akomaki korésister na moko, après moko mpe kozwa problème, finalement ememi ye na kufa. Il y a ni poison, ni menace quelconque, ni assassinat, ni bonganga, ni bondoki. C'est ça que la famille nous a, et c'est ça le rapport médical. Nous nous permettons de le dire po tobalayer baspéculation na ndenge otuni yango, po tobalayer bamalentendu, que bato bacomprendre star na bango akufi na nini. Et là, les dispositions sont prises également ndenge bazwi yango ya Kokodioko pour que bakundama dignement. Je voudrais ici kosenga na bandeko bazwi liberté ya kofingaka biso, nous traitant d'opportunistes, nous traitant de tous les maux d'Israël, que biso tokufeli bandeko e bandeko. Ntango bakufi, baye baza makasi, baza bavivant nde bakoorganiser matanga. Ça se passe comme ça. Nous ne gagnons pas de l'argent na bobseko. Tozwaka simplement, nous orientons que bandeko bakundama dignement. Mais soki eza na bato bagagnaka na bobsek, ils sont libres ya kosala cope na bango, ils sont libres. Ni le président Masumu, ni moi, ni qui que ce soit na biso bacomédien n'interdit à personne asala cope na ye, eza na matanga, eza made. Mais attention, sala cope, tient compte de la dignité ya moto ozosalela cope wana, tient compte de la famille ya moto wana, tient compte de la famille ya moto wana. Donc la mosusu ntango tosalaka, obandi kotambola na bapapier ya demande d'aide, nous ridiculisons bafamille ya bacollègue, nous ridiculisons même malade ou mowei. Mais ntango déjà lisungi emonani, on enterre, point barre. Nous ne sommes pas là pour te bénéficier. Il y a 10 francs, il y a 5 dollars, jamais. Certains nous accusent de prendre des pourcentages. Jamais je mettrai mon doigt à couper. Depuis tokuta makambo oyo, nous faisons que tokoma mikanda, tosala plaidoyer po te ndeko akundama dignement. Et depuis que mama Denise akoma kosunga biso na makambo basanté na baenterrement, c'est ce qui fait que ba SOS nde toza kozala boye, bosala boye eza susu te mingi mingi. Ce n'est pas tout. Nous continuons à plaider pour que tous les comédiens babénéficier ya grâce wana ya mama mokonzi ya assurance médicale. Nous continuons à plaider. Voilà, merci. Merci beaucoup, oh, président. Je ne m'irai pas vous prendre temps ebele parce que ozoki loba déjà na kati. Ce qui se dit que la détermination ya ba comédien beaucoup plus ezalaka lorsque moko na bango azali na malili. Contrairement na air azotambola, mwa nzoto ezali na mitungisama na kotungisama. Okoki koloba nini, président, na bato wana? Parce que là, vous venez de nous révéler que mama Suzy Bantu a été prise en charge par la fondation ya mama Denise Nyakero. Ah, mais so bato bayebaki yango te. Est ce que ntango Suzy abeli, bayokaki SOS basenga lisungi? Non, parce que chaque fois qu'elle se sentait mal, andokende librement akoti hôpital na ye de son choix parmi les meilleurs hôpitaux de la ville, hein? Donc na bafamille nyonso, parfois liwa, bato nyonso bakufaka te kabelaki. Bato mosusu bakufaka, akufi brusquement. Et tant akufi brusquement, la famille doit se mobiliser, bakunda ndeko na bango. Bato bazwa yango mabe te ke non, base mobilisaka soki moto akufi. Mais soki moto akufi, obligatoirement il faut bokunda ye. Akufi na accident, bokokondane bato bosantisaki mbongo te? Non. Et les cas que nous avons, il n'y a pas un seul cas d'un comédien oyo ya minene oyo basengi SOS, bato baintervenir te. Et puis la plupart ya bagrand baza prise en charge par mama Denise. Merci beaucoup. Merci. Esika boni réunion ya baartiste oyo ya mboka na biso baye mpona kokutana kosala baprogramme ya obsèque? Ya bandeko na biso mibale oyo batiki biso, mama Suzy Bantu ainsi que Koko Dioko. Je suis avec moko ya bacomédien ya mboka na biso, il s'appelle kulutu na ngai Modero. Boyebi ye bino nyonso. Tomeka mpe kozwa mpe baimpression na ye par rapport ya disparition ya mama Suzy Bantu. Bonjour kulutu. Bonjour. Bonne santé. Angola Nzambe. Voilà, d'abord un mot par rapport ya disparition ya mama Suzy Bantu. Motema mpasi kaka ti oyo aza ndeko, tozalaki na ye, ndeko oyo nasololi na ye mercredi, akufi samedi. Ah. Esalaka motema mpasi. Témoignage nini ya mama Suzy oyo okoki kozala na yango pendant tout ce temps où yo ozalaki beaucoup plus na ye? Suzy azalaki, c'est une sœur. Ngai nayebi Suzy na uniforme. Azalaki toujours na petit obenga ngai yaya. Suzy aza kofêter ba bonne fête dans le 1er janvier de 2019 à 2021. Suzy aza kofêter na ndako na nga. Suzy aza ya ndako de 9 heures avant na ye na ndako. Ngai nabimi na nga, atikali na ndako na ye. Ngai nde lemisi mpona bengani Suzy ye, ngai nalala, kende. Suzy, soki nasali erreur, aosimba telefone par respect, azongisa ngai na tout droit awa café. Comportement oyo okosala yango te na niveau na yo, okoki koloba boye te. D'ailleurs naza na bavoice na ye ya mercredi oyo azozongisa ngai na tout droit. Nayaki na lupango na ye, babenga na telefone, namoni ekute, na baluki, nabimi, nakei. Azoyebisa nga comportement ya 2023 oyo oyokoli yango, yango wana. Ata babengi yo ndeni, yo koya ndeni, omoni nga tobimi, okei. Donc Suzy azalaki sœur oyo vraiment nayebi te. Pendant tout ce temps où vous étiez ensemble na ye, bobanaki kozala, abanaki mpe koya na ndako, est ce que une fois omeka mpe koyoka abeteli lisolo ke yaya nde naza boye, depuis 1992 babendanga mai mo boye na poumon, edérangeaka nga, heure moko esalaka nga bapema? Non, mais c'est que nga nayebi ke azalaka na pema. Yaya, escalier na oyo komata oyo pema na bapema na ngai nazalaka nango, mais babendi ngai mai na poumon, non, nayoka te. Par rapport ya tout ce qui se dit, mama Suzy Bantu abombaki maladi na ye, aevitaki beaucoup plus ke baoyo baza bafamille ne professionnelle bayeba ete azalaki maladi, de peur ke baya koclouer davantage, parce que mpasi oyo aza nango na oyo ememi ye na liwa eye na nzela ya bandeko ne bacomédien. Yo lokola mpe ya yo bando ofanda na ye, okoki koloba nini? Non, eza maladi ti liwa, Nzambe moto akotisaki yango. Ye nde mpe ayebi ndenge nini azwelaka yango. Mpe motu, soki motu akufi, ngai alobaka eza permission ya Nzambe. Peut-être alingi opemba na yo. Suzy azwi grâce, akoti koma, abimi, akomi koluka soki okendo. Ah, nabongisa na nga bongo. Soki eza ya moto, biso bato tikali, faut toyeba ndenge nini tokoki kotambola. Et surtout na liloba wana oyebisa ngai yaya, il faut toujours savoir pardonner. Donc il faut toujours savoir pardonner. Un mot nanu par rapport ya disparition ya Suzy Bantu. Ah, bon, nous sommes fortement choqués parce que tobungisi moko ya biso. Liwa ezalaka eloko ya esengo te, eza eloko ya pasi. Très bien. Lelo tosangani, toyei kosangana awa mpona kosola mpona programme ya matanga ya Suzy na ya papa na biso Kokodioko. Donc voilà. Voilà, président Gesho, yo ozali na comité, ozali mpe parmi bato bazokobunda nuit et jour mpona baobsèque ya mama Suzy Bantu na ya Kokodioko eleka malamu. Tout ce qui se dit sur la place publique, eza ke charge wana ezokweya na mitu na bino bacomédien. Bozo koréagir nini mpe bozo kokanisa nini mpona yango? Parce que jusque là nous voyons que bozotikaka place mabe ezolinga kozwa place nango ke vérité. Mais qu'est-ce qui se dit sur la place publique? Maman Suzy Bantu, maladie na ye ezalaki depuis longtemps, aboya a informé corporation de peur Non, que non, non, non. baya kosala mabe, parce que mabe wana euti epa bandeko na ye. Les intellectuels ne s'appesantissent pas dans des rumeurs. Donc, bah, rumeur, ils ont sauté. Maman Suzy azaki maladie, elle a été traitée plusieurs fois. Ah, dans la carte, il y a carte assurance santé, il y a Fondation Maman Denise. Maman Denise, moto aza comme pont na biso artiste na fondation, c'est le président Elombe. Donc, nous sommes au courant de tout. Bah, yeba qui doit qui Suzy na à côté plusieurs hôpitaux, à Bimaka, tout ça, tout ça. Donc, on va contacter. Très bien. Restons penchés na oyo ezali liwa ya Suzy et puis tokunda ye dans les calmes. Très bien. Ozali parmi bato oyo baprônaka ba vraie valeur, unité ya bamosala na bino, ya bacollègue na bino ebele ebele. Message nini oyo okoki kopesa mpona bandeko ya théâtre, oyo théâtre ezokende déjà na mwa kotengama, ndeti mwa séparation moko ezolinga ekota entre vous les comédiens? Bon, tosenga kaka ke lokola tona matanga, tolela Suzy calmement, dignement, torendre ye bonheur, bahommage oyo azomérite. Akomona so makambo oyo tosali te, parce asakei biso tolingi torendre dernier hommage na ye mpo akende kopema na kimia esika kozala kuna. Ye moto abamona biso parce que elle est allée au-delà. Ye amona biso na biso tomona ye te, parce que ngai nano nakufa te mpona tino eleka kuna. Mais esika kovanda monaki abi ah mosala nasalaka, ndenge na impactaki oyo ezalaki bacollègue na ngai na communauté na nga, yango ascenseur bazongiseli ngai na kolela ngai lolenge oyo, voire même sa famille bakocomprendre ke ndeko na bango abanda kosala métier moko noble. Voilà. Merci beaucoup, président. Je t'en prie. Merci. Je sais que elle était aussi parmi ba oyo bayebaki maman Suzy Bantu. Bonjour Mayo. Bonjour. Très bien. Oseka bwani. Oh, mais état eli na yo wana ezosala nga nde mo boye te ya. Non, naza bien. Bonne santé. Par la grâce de Dieu. Très bien. Sango ya matanga ya mama Suzy, toyoki ya maladie te, directement toyoki sango ya liwa. Est-ce que tokoki kozwa mwa témoignage mwa mokie na ngambo na yo mpona oyo etali mama Suzy Bantu? Ouais, Suzy était malade. Elle était malade, mais il ne voulait pas que les gens sachent qu'elle est malade. Donc, on a gardé maman na ye, abomba maman na ye. Même temps que l'hôpital, babomba qui peut pas na bango ki azobela. Donc, je savais même pas. Ntango na ye otali jour akufaki wana, bayesengaki apike crise wana, akende otali, bayesenga mpe bandeko bainforme nga so ba 7 heures du matin ki aza abimi kaka sikoyo. Après quelques minutes, baapprendre nga akufi. Il est tout déçu, hein. Donc c'est la vie, Nzambe ye moko ajuge kaka makambo. Ya Mayo, déjà elobeli na yo, donc ça veut dire que boyebaki na bino eloko te sur tout ce qui s'est passé na nzoto ya mama Suzy Bantu. Babandaki kobombela bino makambo. Eza analyse nini okoki kosala eza par rapport ya ce qui s'est dit que ayebaki mabe wana euti tout autour na bino, nde abandaki koluka kose réserver po boya koafonce lisusu plus Te. grave? Suzy anolinga te ke bato bayeba mpo etia bato basusi ke azobela. Mais mpe bamoni oyo boseka, boseka normal, problème te. Oyo anoyi kosola na WhatsApp trop, bokosola na WhatsApp, baoseka mpe si comme si rien n'était. Mais elle est malade, biso mpe toyeba te. Totourne kutu kala mingi te, tando tourne kala mingi te film na nga kini atourne kaka, mais asilisi yango mpe te. Ce qui se dit, bolingo ya bandeko na biso ya théâtre ezala lors ya liwa ya moko na bango. Yo okoki korépondre nini na makambo oyo bandeko balobaka? Je manque même de mots, naloba nini? Non, mais oza na eloko ya koloba, parce que balobaka toujours que bato ya théâtre, ce sont des hypocrites, bayokanaka te. Hypocrite, baza basorcier na basorcière. Ah, ok. Mo hypocrite moke moke, bon poani. Ok. Mo hypocrite eza moke, eza moindri. Faut loba mingi des sorciers, des sorcières. Yamayo, ça c'est dit que toi na matanga mibale, il y a papa Kokodioko et puis il y a maman Suzy Bantou. Mais apparemment bah comédien bo s'est penché beaucoup plus na matanga ya maman Suzy. Lo nyo okoloba. Omoni la jeunesse tokozapele mosu affection mingi moto azalaki nango na Suzy Bantu ezala yango te na ya Koko. Ozo comprendre, le mosusu bango nde bazalaka pire na ma Suzy, baza bongo te na ba Koko, mais bango mibale baza kaka baartiste ya mboka na biso. Yango omoni ke basangisi matanga na bango. Donc réunion toza nango, toza na matanga ya Suzy Bantu na Koko. Réunion toye lelo eza ya Suzy Bantu na ya Koko. Tosala programme ndenge ebima, mais baprésident Elombe bayebi jour ekobima. Ngai nayebi nanga jour ekobima, mais motu faut après sa précision nango bien, président Elombe na président Masumu. Na 16 oxygène nde baloba bien. Très bien, mais Yamayo, les réunions étaient prévues pour 15 heures. Non, parlons 16h ou 15h. Mais jusque-là, toujours qu'on remarqué, awa, présence ya bandeko ebele eza kaka bana ya Lemba. Na ba comédien kaka ya Lemba. Ezaki réunion kaka pona bana Lemba ou bien pona ba comédien nyonso? Ezalaki réunion mpona NTPC mobimba, bacomédien tout. Eza kaka ya Lemba te. Donc eza réunion bacomédien tout. Omika bacomédien so esema 15 heures, baoya bino ba 17 heures, 18 heures. Yango wana na président yebisa bato 13 heures mpo bakomela biso 15 heures awa. Donc la plupart bato baye, eza kaka ya Lemba te. Bacomédien mpe ebele baya ya Lemba te. Namoni badakosta bavanda na Lemba te, badakosta bavanda na Lemba te. Bacomédien miso baza mpe likolo, mama alinga bavanda na Lemba te, bato ebele bavanda na Lemba te quoi. Donc Susi Bantu d'abord, à part non NTPC, azalaki aza financière ya Dynamique des artistes culturels du Congo, du Congo. Ah, du Congo. Aza financière na biso à part NTPC. Biso tozalaka mpe affilié, mais tosala mpe plateforme na biso mosusu ozala nango, Dynamique des artistes culturels du Congo, oyo nga naza vice président ya eloko yango. Yaza financière, donc faut tokota mpe kaka makambo ne bien. Voilà, meilleur souvenir ya Mayo epa Suzi Bantu ekozala nini? Eza ebele. Suzi Bantu, tosekaka na ye. Nga naliaka pa Suzi, Suzi aliaka pa na nga. Nga na koya boye, batikeli nga biloko na nga, na tie kuna na ndako, naolia biloko na biyaya na bino alia. Nga mpe nake kuna ndako, nalia biloko ya bantu. Toya boye, tovoyage trop, tokende na badubai. Donc bato ya matumboli numéro 1 ya monde roi, nga na Suzi bazalaka te. Totumbolaka bato. Nga so tozwi na so tokomotumbola bato kisongisongi biso mibale. Donc aza vraiment, aza makati, aza mapire. Donc mambo ebele, mais ezaka mama Nzambe, toza na choix te. Mais si napesaka conseil moko, so oza baproblème na biso nyonso ekomaka na internet te. On peut avoir des problèmes avec nos frères, nos sœurs, tobombaka mpe. Tokoa mpe na problème monga na yo, tosinya na biso obengaka na PV ke toyaka nango na bainternet. So internet ezwi matière, baso bazwi so matière na bango, basala yango bainternet, baanalyse ebele ebele. Le mosu olobi no likambo te boye, bere mo eyeli yoka mpo olobaki likambo tel. So mpe tozala likambo oloba te na bainternet, tovandi mpe ka calme. So oza likambo, bato balinga internet ena nyonso bayeba te, babuzz esala nini, bavue tala mamoyo mozo na elumba solo. Non, ya émission. Bacomédien nyonso bakoma batv, batv na suka. Donc des fois aussi il se dit ke bango moko bato bacréaka biloko wana mpona bachaîne na bango, message na bango do eleka bien. Yo korépondre? Te, eza bajournaliste bayoka na bacomédien ndambo, bapesaka bamessage, bapesaka bainformation, bato bavoice na mambo ebele ebele nde boyoka nayoka. So bopesa bambongo po bopesa bato bainformation, nga bozwa te. Président Mayo, est-ce que l'association Mambo Bosala, vous travaillez en collaboration avec votre ministère, tous les associations na bino à part entière, ça n'a rien à voir avec le ministère na bino ya culture et art? NTPC? Oui. Association na bino Mambo Bosala, organisation Matanga. Est-ce que vous travaillez en collaboration avec votre ministère? Eza NTPC mobimba travaille na ministère ya culture et des arts. Oh, ma papa, basala yango bongo, bayebi bango kuna. Bomaka maprogramme oyo eza mandeni neti ve koki oyo RTNC ebimisa mbongo kuna na bango no basala mpe na bacotisation. Baacteur mosusu basali, bakundi ve koko. Parce que ve koko déjà na RTNC aza lokola fonctionnaire, non? Bah oui. Mais c'est quoi, en tant qu'artiste, est-ce que Baartiste bakokunde lokola artiste? Bakokunde lokola artiste comédien. Aza fonctionnaire ya RTNC, mais aza artiste comédien. Bakokunde na bahonneur ya baartiste comédien. Très bien. Artiste contribue. Très bien. Yamayo, naza besoin ya message moko ya pe yo ozali mbiaka ya mosala oyo par rapport ya expérience na yo. Et puis il faut aussi qu'on se le dise, parmi baye oyo mpe toyokaka na ya lokuta na ya solo, yo ozalaka un peu moins épargné. Le théâtre ezokende ndeti divisé par rapport ya bamessage, par rapport ya basortie, par rapport ya makambo nyonso ozo kodéplorer awa. Eloko nini okoki koloba epai ya bafrère na yo, bacollègue na yo de service oyo bakolanda yo, ceux qui sont toujours et encore derrière ba n'importe quoi? 2023 eza année de grâce. Oyo kotika makambo na ye wana teke bord ekobetama. Donc bochanger comportement na bino, s'il vous plaît. Tochanger comportement na biso nyonso, s'il vous plaît. Bacomportement tozalaki na baquerelle inutile, badiscussion inutile oyo koabutir biso na eloko moko te na makambo na biso, bacarrière na biso te. Bayoka biso oyo afini, oyo atonganaki boye, c'est rien tout ça. Togagnaka nini? On donne quoi dans la vie? Tozala be, tolinga na vrai. Donc c'est ça pour moi, tozala be, tolinga na vrai. Donc 2023, changer comportement na yo, otika mpe bavi na bino ya kindoki, ya makambo mabe. Tosambela Nzambe ya solo, amour ezala kati na biso, c'est tout.